Ba jeune fille to tambola kamalamu po mokile komi na suka to tika vie pressé jeune fille bali komona bande que pesi passe ba moni na rompwe wileri ya badi ko tambola kaka boye mutakala. Qu'est-ce qui s'est passé? Balobi ye ayibaki wallet ya mobali moko songolo soki po mobali na ye ebité to kozongela ba détail wana na carte émission o to yeba pona nini ye alongoli bilamba bandi ko tambola na tongo boyi na misu ya batu epi tala omona ba wewa ndenge bali ko welela ye mwasi ya pembe. Est-ce que brebi ya kati forme pona nini à suivre cette émission mesdames et messieurs. Kokamwa bandeko esalami quelque part mama o bozali ko mwa dikola batolo wana bino ko kanita yo sala ndi kuna liko sambela mama o azali mama diacre na église degré asambela ka bato ba comprendre te ba moni kaka na tongo aboy likolo ya batol na ye. Qu'est-ce qui s'est passé? Tokolo banini akoyi to akoyi te yoko explication. Une diaconesse de l'église attrapée sur le toit d'une maison. Hein? Elle prie beaucoup cette dame alors qu'elle est sorcière. Voilà, le Seigneur est en train de le confondre maintenant. C'est sur le toit de cette maison, là, elle est là. C'est sur le toit de cette maison qu'on a surpris la maman diaconesse, responsable d'une église. Tokende bongo na mboka Brésil epai wapi batu na plage baliko sokola bamona kaka ba requin aye akati mwasi o liboko ale papa o mupende pesi pasi ba image oyo horrible à suivre dans cette émission pour pasi mawa. Radio Collectivia Fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, l'habillement officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka bon monake ba namboka congolaise tala biloko ya kosala et pas bapaya. Acheli biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yangoyo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Tokewara de 9 à 12 ans. Toza na nyoso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Bomoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene 8 ans ki komata. Yango yawa. Koto yonde makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya bataille nyoso yango ba Samuel ba Chuchu yango yo abika la tsabana oyine to mutaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete bato ba komobanga soko lingo somba biloko omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46 366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso te bilamba ntina ndako. Little People Shop tozana bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osoma partout na Afrique to délivrer bino na ba Korea na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix.
on va vous les délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bandeko balandi ya radio Lokoyo Télévision bisika nyonso bozwami. Merci na confiance pe fidélité bopesaka na programme oyo radio Lokole masolo e pa pito kutanaka pona kwa ko solo la makambo ezokoleka bongo na communauté na biso africaine en général, mais particulièrement ya biso batu ya mangala o ba ebingai longonia pe lokumo ezongo pa na bino kasi soki bo ebingai te kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedeke morobeli na bino bande kotoko umi na mingi te to pesa yo mwa 2-3 informations makambo zali koleka bongo na communauté africaine. Ndenge tolakisi bino na sommaire bomoni kuna mama oyo azali bongo likolo ya batol, mama oyo babi diacre monene na kati ya église, mama oyo soka simbi kosala musala ya nzambe kosokola église okondima te, mais ba comprenaka te comment est-ce que bana na ye ya basi bazali 6 mobimba babalaka te na 2 garçons. Donc qu'est-ce qu'il y a bana wana bali kobota kaka na kati ya lopango, mais maman comment est-ce mama o asambelaka comment est-ce que ye bana babalaka te ne na ko comprendre boyebi soki mutali ko sambela mingi ba ide mosusu ekozala te ba moni kaka na tongo boye mama oyo na tongo ye wana dikolo ya batol toloba nini toyebi te. Yo ka to kotela explication de ko on ko expliquer on ne sait pas, mais to so bona makambi ya mabe soki mama ka sali mabe songolo soki mama ka sali mabe pakala batu ebele bazo melaka batu bambongo sutu ya poto se mabele otala boye mama diaconesse otala boye mama église to mona makambo kala okomona mama ka samba na église moko songolo locataire na ya futi na ndako te to na problème azoko yebisa muninga na yo na moni o saka na ngai zana ke na église na so na écoute église na ye na kozongela o awa okolanda boye o mama légionnaire okolanda boye o mama diaconesse mais na ebité yo o na problème mutu ata bible lobi kene na nubongisa na ndeko na yo et puis pa nzambe mais yo ozo promettre mutu yo na moni o saka na ngai ngala bundaka mutakala na kolongolo bila bato kubunda mutakala ngala bundaka ba mbeli mais siko église ekoki tikaka na kena église na si église na yeko zonga okoyoka ina kosala to mona makambo wana ebele bo tala siko mama oyo ka to moni to yebite likolo batol bozo mona wana ezali fiction te bandeko ye likolo batol wana bon peut-être ndako ba ikotanga alingi atani ndikunda bo ndako ngotanga na tongo mbula pe kobeta te likolo engali boye mama wana tonga ke koluka nini epesi pasi est-ce que essence esili to essence esidite to loba nini. Donc église oyo tokoma ko sambela batu ya ndenge na ndenge bakutaka na église on ne sait pas toloba kimbala oyo nzambe ya kobimisa misana sho ya mabe poisa totangi kombo ya mutu te soki tolakise longi wana omoni ke oyebiye omoni ke sali mama na bino omoni ke sali tata mwasi yaya benga biso na limemia po biso to filmer yango te bandeko batidaka biso ba video po la tolakisaka bino to dénoncer misala ya babe pona ko sunga na communauté ça comme chaque fois masolo auto betaka et ça la pona ko nuire batuté et ça la isika ndeko kwei po yo kwela tie po masolo to betela bino mo wandi bo pesa ka biso yo pe ça la rappel tango to pesa lisolo ça la tout vérifier ngo so lisolo c'est malamu ya ngona lisolo oyo ngana boyi nga ko tia commentaire bandeko na ko tia nga commentaire te to tiki pena image ya mama bozo mona kuna to yebite bon ngana ndenge nga la bidanga ça va mama on a moni akona bongisa batole pour te mona rappel à Congo on mona doki to mona très ba image bisusu na ba réseaux sociaux voilà mama pena matili ko na li puta ke bongisa singa courant côté ya câble ziki na likolo to mona yango bon to lo bali ngape po na nga mama oyo akende bongisa batole peut-être batole bana otanga sika wana bana ba déclarer trop mama mataki bongisa batole kasi yo ka explication o bazali ko pesa bon to ke busika to bendaka pona ni bana ba bala kate bana ba jeune fille kitoko to sela no photo na bango to ko chate pour permettre te ba jeune fille kitoko bien posé soka zuka bobala kimi bal ba kimaka nini bazo ko teyaka chaque fois pour pasteur Herbi yo bino robota aka na ndako ya baboti bobimaka te ezala ba pa mosusu okota ki bien okoti locataire esika boko bien po mama o s'appelle ba locataire na ye oyaki na ba kit na ba divan oyaki biloko ebele bokoti okomona o comprendre te garantie silio
il faut bima ndako apa faut bima okobima na biloko na yo te il faut teka biloko okoteka na biloko na yo obimi maboko pamba na bandako biso tokenda kofutela ndako soki nzambe te mawatro yango na yebisaka bino avant olala chaque fois ndeko sambela soki ata kolembi kosambela sala ta prière universelle ya notre père qui est aux cieux sinon te mawa mingi tomona baka ebele tokenda tina Lubumbashi totalisa bino comment est-ce que tata lupangu abalukaka mpuku émission à la chaîne na biso tata lupangu basaba mpuku aliaka bakitu mpuku ayiba akaba mbongo tokolakisa bino image moko na émission ya liko ya batindeli biso yango omona comment est-ce que muta baluki mpuku akeko yiba chaînette ya diamant kaka ata yo moko mpuku pena amatiti na magasin azwi chaînette kaka ya diamant ke nango watoloba nini toyeka kodenonse bandeko ete ya bile pa be ekoti na mokili soko fungoli misu te mawa mingi totalaka mapango tokendaka kofutela ergo pese esprit eboyi comment yo zana ba jeune fille ebele bino obalaka te ndenge nini ata bino pe osala bakawana bosa ebele na famille bozobala te il faut kotia babolongo na soko tala na esaka bino chaque fois tala mama no akozala ndoki na yo papa na yo akozala ndoki na baleki na yo bandeko bayaya na yo famille na bino fo mutalaka pe ere moko ta mosusu mpo osala bino bi omona voisin moko boye voisine moko boye na ba église oyo tokendaka pe bapanzaka mabale pe si pasi tala pe na mama oyo diaconesse bakangi ye likolo kuna bafilme ye bon soki sikoyo aza likolo kuna azobongisa batolo te bon tango bafilme wana akomi zoba boye qu'est-ce qui va pas oyo pe koloba aza na maladie mentale nayebi te peut-être mama azwi baner mpo aza diaconesse monene d'église kuna azwi peut-être baner wana etindi yake amata likolo akende kobongisa batolo nayebi te mais yokana ndo ndeko azo expliquer landa deko. Oui, dans cette vidéo, c'est une servante de Dieu qui a été attrapée sur le toit. Donc, une diaconesse d'une église locale a été retrouvée le matin sur le toit de cette maison. Encore une mission diabolique qui a raté. Une diaconesse de l'église attrapée sur le toit d'une maison. Hein? Elle prie beaucoup cette dame alors qu'elle est sorcière. Voilà, le Seigneur est en train de le confondre maintenant. C'est sur le toit de cette maison, elle est là. C'est sur le toit de cette maison qu'on a surpris la maman diaconesse, responsable d'une église. La sorcellerie n'a pas de frontières. Hein. Qu'on soit païen ou qu'on soit chrétien ou croyant, une fois goûté à la sorcellerie, même croyant, il n'y a pas moyen de s'en passer. Voilà. Les gens qui nous pourrissent la vie, c'est des gens comme ça. On peut trouver dans une famille, les filles ne se marient pas, les filles sont mises enceintes, il n'y a pas de mari. Une femme qui met au monde avec 7 maris, donc c'est père différent. Voilà ce qui cause des ennuis dans la famille. Mais en plus, c'est une diaconesse responsable d'une église. Que Dieu de paix vous soit favorable. Voilà. Théo Kindeko wana ndenge alobi. Oyo aza na mato ya kolo ayoka ndenge bamupe balobaka. Tokende bongo mboka Brésil na pesi lisolo oyo parce que nayebi ke biso communauté africaine mingi tolingaka pe kokende ba plage ozana ba mboka ba plage kitoko na Congo ba plage yali na Mwanda na Angola ba plage ezali na Mozambique na Afrique du Sud esika ba congolais baza ebele na Port Elizabeth ba pays africain ebele pa na mikili ya Poto na Brésil ba Congo baza ebele na États-Unis na Miami tout ça la attention na yebite eza catastrophe na yebike na ba pays développés lokolo wa Brésil wana bakangaka circonférence pona requin akota te requin azalaka mbisi na yebite aliaka musuni ya mutu lokola nguba boye degré requin oyo alemwasi oyo liboko ekopesa yo sombo boyebike moto tolo image zate soko ina besoin na ngoto kotuna na privé asilisi wana ta alemwasi oyo liboko alandi pero wana kati pena mupende do ale mupende lokola shawama soko mo image ko pesa opasi to sala attention na pekisi bino na plage te na talisi bino kaka pona image oyo epesi pasi soki po na plage to kenda ka musika te yango bande ko balinga mai te
eza na bandeko mosusu oyo ye pena donc ye aswana na mai ya kosokola te ye soki asokola mai ye kaka na ndako na ye na pompe akende na bale te mais eza na bandeko mosusu oyo ye pena grand nageur akosakana te soki akoti tsubu na mai awa tomona yango na bamai ya njili ndeko moko azalaka grand nageur entre parenthèse yoka lisolongo mpe ezalaka na chaîne na biso okota chaîne na biso komona tobete yango kala bayina année passé ndeko wana azalaki grand nageur soki akiti na po ya mai ya njili awa akokende bimaka ti kote ya quartier 1 mais ndeko wana akufa na mai ndenge nini ye oyebi bato basaka mo bavoyu wana ganki moko yanke moko akufaka na quartier kaka nde bayanke bayaka selo wana ezalaka bakulunu ezalaka nanu te ya normal bakoka mikolo balali wana kaka nde ezalaka koko le jeune koko mutaleye bakoko bafai na matanga boye mwana wana grand nageur azwi mai pene ya pompi bakoko balali alosopela ngo mai ate na kanti bino bole mwasa na biso bokobima te bino bokola te bokelele bembe kuna bakoko bayebisa yo ozobwakela biso mai omoni mai obwakeli biso yango nde oboma yo eleka kaka une semaine mai ya njili etondaka wana etondaki te bayebi etondaki te etonda te je crois fana ta su histoire waso okoti komona yango moto adini na mai okomwa miniature nango eza moto atie maboko likolo mibale adini na mai boye ndeko wana adinda na mai ya njili asokola nde asokolaka adindi kaka nde adindaka wana bato bazotala abima boye abandi kotoma maboko likolo nazodinda nana kondima ye bayebi aza grand nageur bayebi ke ndeko wana akende akufa na mai ndenge wana nana bomi ye bakoko wana to ndenge nini ça c'est pour vous dire que ata oyebi mai tosalaka angele basecouriste baye retard basi balemwasi oyo liboko ekei papa oyo mupende ekei nayebi te papa koto mupende bakota bakorekipe mupende wa batie bapoche ezaka mupende bote nayebi te mama oyo liboko donc reka le yango mpena lokola musunda le yango mpena bie esili nayebi te akoma liboko ya plastique omoni on ne sait jamais surtout sa jeune fille vie et baby et pesi pasi ya kosakana te donc ntango bato oyo bakendaka plage donc bosala angele sala bongo na Brésil bandeko bosala na Brésil kuna soki bosala beaucoup plus d'informations bokozongela biso mpona to informer bandeko lisolo mosusu oyo tokobeta oyo topesi bomoni image oyo tolakisi bino wana jeune fille wana azali meti tozalaki kaka pembe ngana moko aza meti bo ekipaka te atozala meti yana me congolaise kaka ye na tongo balamuki en plein midi kutu te na plein midi bamoni ye kota wileri wana azali kotambola abande koya na bilamba azokoya na bilamba bu bamoni kaka bande kokata bilamba abwakisaki bozomona jeune fille pena ndenge kitoko abandi kotambola nini azokoloba te azokotambola lokola pe ba jeune garçon bamoni mwasi ya pembe oyebi kaka mwasi ya pembe munyoso alingaka zwa bamoto bawewa bali kopropose en tout cas tomema yo toketi kofandaka wapi paza sango sika afandaka qu'est-ce qui s'est passé bato baye koloba tosala précision te bandeko biso tolobaka eloko oyo tona précision balobi il paraît azali deuxième bureau ya mutu moko boye koni tokoloba te mutu wana apekisaki makambo ngo sila te oyo kokota na chambre te il paraît ndeko wana apekisaka ya kota na chambre moko songolo nyonso tu afandaka na ville wana bato mosusu bamona ye mpe na ndenge aki mutu vrai petit atambola so na RAV 4 nouveau modèle bapekisa ya kota na chambre wana mais ye ayoki te soki qu'est-ce qui s'est passé mutu ana preuve ya te akotaki na chambre wana abimi kaka boye tanga abimi mobali kutu doki tanga akoti kaka wana soki pa amonaki mobali na ye soki pa amoni ngumba ye soki pa amoni nini on ne sait pas abimi na balabala abandi kotambola epesi pasi bamisusu balobi aza o Chelsea bapetite boulevard ayibaki wallet ya mbatu wallet wana machika yibi ya mutu bakie wana mutu ayese ezongisa wallet na ngai on ne sait pas on n'a pas de précision mais ce qui est vrai bato bayebi ye wana soki po moni image oyo soki omoni yango oyebi famille na ye tindela bango bakende ko récupérer na boulevard côté ya Wileri to yebite siko omoni ba wewa bali kolanda comme lokola compétition wewa mara mutu felete mais tala ba wewa tali ebele bazoko ya pona ka ba ma fille o bakende na ye pe na suka masolo moni atambola wana amatipa na wewa moko akena wewa wana akena ye wapi on ne sait pas eloko ekamwisi biso bandeko bozo komona wana kari ya mbila ya police na sima image msele kana kara police na sima police amoni oza incident moko osakana te oli atelema a couvrir yake na ye mais police aleki ekamwisi biso na yebite qu'est-ce qui ne va pas musala ya police eza nini tukota commentaire mingi te pour la police mais epesi passe ya kosakana te biloko ya boyende esengaki na police a intervenir bakei bon sikoyo
Tous en hypothèse de balobi wana ba jeune fille et que bazo qui est deuxième bureau mobile à lobby ko fungola chambre ante ya fungola chambre ba mama to tigara bato bangongi on ne sait pas mokili o eza mokili belé soki mobile à lobby ko fungola le côté tant yo ndima ki mobile wana oyebi mbongo azorte mbongo na ya nini amemi apesi yo condition soki oboya ki ba condition olinga ko ndima libala wana te vanda na yo tant yo ndimi ba yebisi yo ko fungola te mais yo mutu makase ka chumbi digara ba kongo alobaka yo kende ko fungola tala sikoyo yo peut-être ça la moi c'est inconsciemment ça dit boma mais tala ba conséquences e ko pesa soka ça la bana on ne sait pas ce qui peut la bana te boba YouTube etikala image o etikali génération en génération ba ko China YouTube boye ba otala tala maman la bino abela ka liboma pour la kamboy papa la bino abela sa maman la bino liboma e pesi passe ce qui ba jeune fille pe to so ko mona yango surtout ba petite oyo ba la côté ya côté histoire benga ngoni ba peut-être Chelsea côté histoire wana bon marché bari moko za côté bon marché kuna na ete so ki pe ngobila sa buki yango on ne sait pas okomona to mona yango bana poto ebele bazwa makambo wana bana Afrique du Sud omoni pena vrai chéri pena bokele pena bo comedy na suite pena ba yé bo sisi makambo tu yo pena olala na pena boye na tongo ba kumbi yo biloko nyonso tu bakena ngo ba petite boy ba mi ba iba watu biloko wana on ne sait pas na kaneti ya boy we wa pa kei akela ya kene o profiter na ebite soki sukela ki bango ndenge nini tala kunteki tala kumamba epesi pasi ya kosakala te vie après c'était na ebite bano bazokola sikobo a partir de doki bana ya ba 2000 oyo bazo mata kuna vitesse ya Android akosakala te komona mwana wana bibina papa wana mwana na 15 ans donc mwana so ko kina akokisika 13 ans donc yes pour cette élève surtout bazokola libanda epesi pasi mwana liga za na iPhone 13 iPhone kinga biso to kolaka ezalaka boyebi yango ba kola to na kelasi bo poyo mona sous-vêtement ya mwasi ya mwana mwasi okomona ngo ndeni mwana mwasi azo bomba ba bilamba ya kati lokola kwanga nde ba finika okomona te. Moi je me rappelle encore biso to lekana beta pour biso surtout mona soki voisine na yo ya simaza mwana mwasi bo za miroir ote miroir na c'est pour mona kaka sous-vêtement et bon soki madame amoni yo pofa moni yo meta terrible ndenge ba kopindiri yo komona te o mona tando ki kaleso ya mwasi batani na singo komona ngote nyaiti ba na ko tandela ngwa pa l'époque mais siko boye koma na ngomona mama yemo na mwana mbale mama yemo ka otambula azotikela bino kutu bomona na kaleso ezo ki peut susute donc jeune fille kutu otambula soka l'action libungu na été de moyete e komika ka boy tala niveau oyo diable akomina kambo image oyo so na version yango to retourner na privé bino ba betenga bosenga ba pe image na privé ndeko bo sabona kanani au s'abonner partager mission de tinda za rapport na sentiment et ça rapport na boteya na esi bino radio le coller awa seul programme oyo papa ko vanda mama ko vanda bana bazo kotala pour bazo mateya voilà to tinda yango na privé. Stop. Tu vas où avec les bagages? Bonjour, ma. Laisse-moi encore bonjour. Tu vas où avec les bagages? Ma, ça ne va pas. Je m'en fous de si ça ne va pas. Ton mari ne m'a pas appelé pour m'avertir que tu arrivais chez moi. Donc, ça veut dire qu'il n'est pas au courant que tu es venu chez moi. Quand on est marié, on demande l'autorisation de tous les gestes et mouvements à son mari. Est-ce que tu as compris? Ma, n'est-ce pas, tu es ma mère, non? Dis de mère, dis. Qu'est-ce que tu m'appelles mère? Ma, ça ne va pas. Écoute. Je dis que je ne veux pas savoir. Je sais que tu es déjà marié. J'ai mangé. J'ai bu. Les gens m'ont vu. Avec les talons. Je me suis vanté. Aujourd'hui, là, tu viens avec les bagages. Je n'ai pas envie de comprendre. Hein? Si ton mari veut que tu viennes chez moi, c'est lui qui m'appelle. Dans le cas contraire, sors de chez moi. Ma et mon bonheur. Je suis toujours à ta fille, non. Écoute-moi même, non, s'il te plaît. J'écoute quoi sur toi? Qu'est-ce que j'écoute? Tu n'as pas compris que tu sortes de chez moi? Tu veux que j'utilise la force? S'il te plaît, ma. Je t'ai dit, va demander l'autorisation à ton mari avant de venir chez moi. C'est ce que je te demande. Allez, dehors! Je souffre. Sors! Là, là, mariage, vous n'avez pas le cœur. Tu sais que j'ai fait combien d'années ici, là? Je suis au moins 40 ans de mariage. Tu sais ce que je subis ici? Mais je suis toujours là, s'il te plaît. Merci encore une fois de plus na apôtre Charlie Moubiala, apôtre Oyo
assemblée pour Nabiso, na tongo ya lelo, nzote bouger moi mouké. On est là, Nzambe akosala kaka, donc on est ensemble. Merci aussi à mon ami personnel, le commandant Congolo Anderson de Djobour, leader d'opinion, la voix digitale, leader des leaders. Soki oboyi, bachona tono ba sodeyo. Tokozongi la bino lobby, to na poko alelo na ba image o ele kaki bongo na ambassade sika bakana ko contrer ba nyamulenge o se disent ba congolais. Et c'est là qu'il y a des mouvements misusu balenge ko kende ko contre bangote misusu pe ba kende pour la contre ngo yaki libre opinion. De toutes les façons mutunya soit la droit ko bundela mboka na ye ndenge alingi tokozongi la ngo après-midi en long et à large na commandant Anderson de Djobour. Voilà l'information oyo tozaki na ko na bino moi to na mingi ezalité moi ba malaise muke mais on va se rétablir le plus vite que possible. Benga biso na privé to kosolo la makambu nyonso tout oyo tali santé. Voilà, merci na sponsor officiel la chaîne Oyo, Mama Charlotte Kaputu, la dame de fer, habilleur officiel ya bana na bino, oya li ko sombe bana bilamba anniversaire, mwana na tapena lokola kitoko, car ande bomo na publicité wana benga Mama Charlotte Kaputu, to okena Edenval na shop Oyo na Greenstone Shopping Center, shop numéro 119, okomona basali wa to pe bata Jamestown. Okena Meya Street numéro 5 basali soko pour ko kendete yo kaka okena take a lot Betty Little People Shop au commandé bakoya ko tikela yo esika ozali bespel lisusu ba mikolo ba rivage ya mikolo ya sika ya très bien obengi Mama Charlotte bakotali sabino olata kitoko soki pe mwana sana besoin koya kotanga na Afrique du Sud awa benga kaka Mama Charlotte. Merci na Tijan Lushombo un prince à New York ya Mama Franc combien c'est que bien Tijan Lushombo na bo sanité di dejenga bokula kai kofo autorité morale ba mongo nyonso tout ya monde entier umela le prince de Valencia Ladi Lukelo Mbote na yo siko zali na bosanité. On est ensemble. Voilà. Merci na ma Marina Umbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, Nico Birne Virage, coordonnatrice de la chaîne Oyo Radio Lokoé Télévision, mais aussi Radio Lokoé TV, de tous s'abonner, puis la deuxième chaîne Nabiso Mandeko, tout partager, monsieur, laisse à chaque façon qui émission Oyo se pédécio, te pédé, te se pédé, sande komoko songolo, et si kamoko, pakala. Tokutani prochainement. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap. Et tchara. Dans le cadre de soutenir la vision de chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi mwanona koma pilote commercial to militaire. Avantage yango yo. Obengi na numéro oyo ya Mama Charlotte. Ako guide bino. Ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement Minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion. Benga Mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stayed here from 1 year ago. People coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te, alobi boye. Grâce à Mama Charlotte, lelo yo ba Tanzanien bazo yekola avion, baza mibale, mwasi na mobali.
ebongo bino na Congo ozozela nini? Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Lokole Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi nanoya koyekola kopusa avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Et bongo yozanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, Tokumisa Yondenge Nini. Merci pour l'opportunité, maman.